Batombo kiba M23 ba monani kolongwa uto suka mposo moliki na bisika biike ezalaki na maboko mabango na mboka mweso pene na Kichanga groupement ya Bashali Mukoto na territoire ya Masisi epai wapi batiki esika na mampinga ma ekolo Burundi. Moto moko wa monani kozala sima ya bobomi bwa étudiante Yoko ya ekolo Gabon na nord ya Turquie na suka sanza ya misato eliki akanga milobi loliki esakoli ba media ya ekolo Turquie. Nzoto ya elenge mwasi eye ya mibu zomi na sambo e monana kina le 26 mars eliki na ebale Yoko pene na bisika azalaki kotanga. ONG le Congo n'est pas à vendre et comme il Félix Tshisekedi mokonzi ya Congo démocratique pendant que la kisalo lenge ba sepelite na ndenge président Tshisekedi a komela ki président Joe Biden mikolo miliki ko senga ye na kolongola bitumbu bizali likolo ya moyimo mbongo Dan Gertler. Centre Yoko lisusu ya misala ya bokomisi kombo ya seni misala ya mapuna mina ekolo Congo démocratique et punzama ki omokolo mwayinga muliki na basimba minduki na mboka Malende na ouest ya Butembo na ituka ya Nord Kivu et pa y policier Yoko oyo azalaki kosala bokingi azuki sami.